na ndenge ya koloba que Kabunda azali UDPS à part entière. Ye nde d'ailleurs liwa ya Etienne Tshisekedi. Nani asali mosala ya UDPS ti lelo? C'est lui. Biso pilier. Biso mon collègue naye en tant que secrétaire national, il a fallu tout discuter problème na ndenge ya koloba ke ndenge nini yo entourage na yo ezali kaka maninga na yo ya diaspora. Félix Antoine Tshisekedi, excusez-moi, je reviens sur son nom. Yé azalaki secrétaire national aux affaires étrangères placé na Poto. Bienvenue sur Remongol TV. Remongol TV vous invite à vous abonner. UDPS c'est nous. C'est nous, diaspora. Azali kolanda mingi makambo yali kosala biso awa te. Ça c'est le constat que le président ayali ko constater siko nakanisi. Awa nazali koloba soki akomona elongi na ngai akoyeba de qui il s'agit. Il faut te rappeler, M. Chilumbu, que na kati ya UDPS hiérarchie ezali. Hiérarchie wana ye il faut alanda. Makambo hiérarchie ezali koloba lelo. Kabunda azali président intérimaire, azali ko jouir, azali ko sala mandat spécial oyo chef de l'État, président national lelo, président de la République apesi alobi yo vandana noana ezali mandat spécial. Tobundi pe 38 ebele tolobi mingi mais tozomona kaka neti ntire eloko moko ezomona na te. Alors tokozalaka babarabara te na nzela tobandaka kodiskitaka te topena besoin que lelo UDPS na bajeune na bapapa babundaki bitumba base retrouver na kati ya UDPS na kati ya pouvoir. Bienvenue sur Remongol TV. Remongol TV vous invite à vous abonner. Il y a M. Beya pour ndenge ya koloba que na déposaki dossier na ngai complet pour nasala musala oyo nazalaka na yango na kati ya parti lokola banommé conseiller spécial en matière oyo matière ezalaka ya ngai dossier na ngai ezali kuna epa ya M. Beya François babengi CNS Conseil national ya sécurité. Mon dossier est là. Eloko tozosepela kaka na UDPS ezali parti ya monene na kati ya mboka Congo oyo azali motambwisi nango ezali président Félix Tshilombo Tshisekedi. Papa mama tolingi mwa stabilité ezala a raisonner biso bato ya UDPS. Nazali moko ya liboso nakendeki kopesa dossier na ngai epai ya M. Beya François, le secrétaire spécial tout ça. Na minute oyo dossier na ngai ezali na maboko ya secrétaire. Bienvenue sur Remongol TV. Remongol TV vous invite à vous abonner. Papa oyo tobengi kamera uti nzela na ye. Awa azalaki na députation secrétaire soki ya député ba dossier ezali ebele kuna awa naza koloba boy nazali kosenga ba avocat oyo tozali na bango lelo oyo tolingi basala mosala ndenge biso tozali kolingi bakende kokundula ba dossier ya kamere oyo ezali na nini oyo na azalaki na assemblée moyibi pe salamaki kote kuna. Alors soki moto azali kotambola na moyibi azali koluka azala chef de l'État oyo akozala chef de l'État akolancer campagne électorale na bambongo ndenge azali kosala boye tokokende kopona mutu chef de l'État parce que nde objectif ya kamere azali wana azali kotala Félix lokola passage azali kotala Félix lokola passage. C'est pour cela kayibi bambongo nyonso wana poya passage wana ekopesa ye nzela azala chef de l'État. Bienvenue sur Remongol TV. Remongol TV vous invite à vous abonner et donnez-nous un coup de pouce et n'oubliez pas de laisser votre commentaire ci-dessous.
Bonjour, bonsoir, c'est dans l'heure que vous allez suivre votre émission 100% Masolo ya Mboka. Na Masolo ya Mboka, to solara la news o izali ba question, o news izali ba news, o news izali mituna o bande konexo batuna kabiso awa na Congo Kinshasa, pourquoi pas partout na 4 coins globe terrestre. Merci na bino o bozwami na Europe, na Indiana, America, partout o bozwami. Bo s'abonner massivement na Remangol TV pour vous jamais déçu. Nde tosolanga bino keno biso tozala mpona kopanza sango tozala mpona kopiyela bino makambo oyo ya sika pe makambo oyo msusu boyebaki te mais 100% masolo ya mboka na cas de cœur kati katala azala mpona koyebisa bino mpe kosolola na bino. Encore une fois merci na bino oyo bozwami mpe baoyo nyonso bakosabone na chaîne na biso oyo. Vraiment merci na Blaise Mengi depuis Canada, merci mpe na balandi nyonso. Lelo tosalaki descente car nde bomesano mokili ezoningana RDC ezoningana polémique eza makasi na makambo oyo etali makambo na biso ya politique. Mboka na biso tomoni ke biso sofoka tosangadi tokotaka na kati ya politique parce que politique nde yango mutu ezopesa bato vie, politique nde yango mutu ezofungola makambo, politique nde yango mutu ezosala bato. Mais kotala na ndenge histoire to pe makambo ndenge ezoleka c'est comme si kaka politique yango esika mosusu mpe eza kofuta te, esika mosusu mpe eza kopesa pasi. Nde lelo tosalaki descend na tosalaki mpena descend tokitaki na siège ya UDPS na ntina kosola na moko oyo azali icône vraiment ba respect belé tokopesa mbote na papa na biso lozala bien moi se présenter na balandi nyonso bazolanda biso. Bonjour, je me nomme Ilunga Chilombo Etienne. Nazali moko ya bapilier na kati ya UDPS na lati signature ya président Etienne, feu président Etienne Tshisekedi d'heureuse mémoire. Il m'a nommé secrétaire national chargé du renseignement. Et je n'avais pas secrétaire général M. Mavou. Na l'heure Oyo, secrétaire général Kabunda m'a nommé Yé, Aye, il fallait choisir équipe Oyo Yaye, ndenge ye alingi po asala mosala na ye. Mais napesi bino merci mingi lokula boye kotuna ngai problème oyo etali UDPS. Vraiment papa Chichi toyebi yo na kombo papa Chichi kotala yo za pilier. Papa Chichi lelo bobundi pendant 38 ans pour na likambo oyo lelo UDPS bozala bokoma place au bokoma. Mais pour na papa Chichi nini oyo gagné to pe nini oyo koloba ya malamu nini oyo sepeli nango na ndenge lelo bokomi na pouvoir o parce que kasavo mobimba bato nyonso babi UDPS bayebi histoire ya papa Chichi. On n'est pas toloba papa Chichi azala parmi bato oyo amona passe na UDPS. Papa Chichi azala parmi bato oyo bakanga plusieurs fois akota makala azonga boyal kati sabwa leka boy. Mais lelo papa Chichi bino yo na pouvoir nini yo koloba o biso ba pandisango to epona kotuna mituna neti nini yo koloba ya malamu o ya UDPS na o nyoso papa Chichi abunda pona 38 ans. Merci pour nos motuna mama Kati. Le problème qu'il y a ici tozali na problème oyo etali makambo ya coalition UDPS 38 ans durant na ndenge o expliquer ba passion yo biso tozui ba boloko tout ça sauf liwa évidemment. C'est pour cela que bomoni ngai yao na yalaki candidat ya liwa de bomoni ngai te. Mais le problème oyo tozali na yango tozui pouvoir. Awa tozui pouvoir parce que président national te comprendra ki te akufi. Na lero yo akufi ngai nazali congressiste. To sali de façon à ce que UDPS il faut ezala na hiérarchie na yango. Na kati ya hiérarchie to biso ba congressiste to poni Félix Antoine Tshisekedi. Biso to benga taika Félix Tshisekedi parce que moyen ya kopesa ye kombo mususu ezate. Lui il remplace Tshisekedi le président. Alors na kati ya pouvoir Félix Aleki président de la République. Tokuti sur le terrain bande konabiso ya FCC. Awa bino butuninga soki eloko nini nga na gagné.
ti sikoyo eloko moko oyo ngai na gagné ezali te mais seulement tozali na espoir tozali kotalela chef de l'état na ndenge ya kolobaki akokadre biso ndenge nini na kati ya société tozali il faut l'UDPS ezala versé na kati ya fonction publique il faut tozala na kati ya baentreprise il faut tozala na kati ya bamisala ebele azali ko lelo azali kokamata décision ya kobimisa baagence banini nous espérons que tokozala na kati ya baagence moko boye mokula tozali ya mérite tozali na badiplôme tozali intellectuel nous ne manquons pas ya qualité ya kozala n'importe quoi na kati ya société c'est pour cela que ti sikoyo nano eloko ata moko te mutuna oyo bino butuni ngai nini na gagné kaka ndenge bozali kotala ngai eloko moko nano na gagné eza te mais espoir ezali na chef de l'état ekula mikakatano ya coalition ezali en face na ye bandeko na biso ya FCC balingi kotika te mais ayebi eloko nini akosala oyo ezali deuxième année na ye na bisika ya kiti wana nakanisi expérience ebandi kokoma na motu ya chef de l'état po ayeba ndenge nini akotia motu na motu kula tobundeli tozwi pouvoir ndenge nini akotia motu na motu na bisika na ye. Papa Chichi na sepeli na réponse au PCC lobby que non chef de l'état 2 ans il y a banda vie poste mais quand là c'est comme si IDPS lelo IDPS Kinshasa ba combattant pour biso to bi que le vrai combattant ezali ba oyo bazali en Kinshasa et non de diaspora de IDPS ya potonde baza ba combattant mais na tango mokonzi azwi déjà esika ndenge tomekaki kotambola kotala ba au plus ba bénéficier ezali ba diaspora ya IDPS ya poto ke bino batu bozali na Kinshasa à part Jean-Marc Kabila na ebité soki motuna nango nazoloba ezali sembo to ezali bino ba journaliste okotaka na kati ya nse ya makambo motuna oyo yo otuni ezali très sensible biso na 38 ans ya lutte tozali awa boloko liwa tout ça mais secrétaire national chargé aux affaires étrangères na époque oyo ngai nazali secrétaire national au renseignement Félix Antoine Tshisekedi, excusez-moi je reviens sur son nom, yé azalaki secrétaire national aux affaires étrangères placé na poto. Donc azalaki kopesa renseignement depuis l'Europe et pas ya nini et pas ya président national. C'est pour cela que le Kola a évolué na poto. Ce n'est pas étonnant. Ayebani na baninga na yekuna. C'est ce qui a fait que akamati ba conseiller baninga na ye ati pembeni tout ça. Ce problème là, il a fallu biso ba pilier. Biso mon collègue na ye en tant que secrétaire national, il a fallu tout discuter problème na ndenge ya kolobaki. Ndenge nini yo entourage na yo ezali kaka maninga na yo ya diaspora. Sikoyo ezali ndenge nini parce que bon d'ailleurs preuve ezali parfois déçu ya décision na ye ya entourage ya ye sikoyo nakanisi akozonga un peu na sima lokula musicien oyo alobaki tala na sima tout ça na ndenge ya kolobaki UDPS c'est nous diaspora azali kolanda mingi makambo oyo yali kosalama na biso awa te. Ça c'est le constat que le président ayali kokonstate sikoyo nakanisi awa nazali koloba soki akomona elongi na ngai akoyeba de qui il s'agit akoyeba ndenge nini vraiment papa Chichi
tant bango batala mingi YouTube batala balingaka mpe kolanda bémission na biso mingi na nzela ya niveau international koyoka yo na réponse ndenge oyo yanoli biso na pasi mingi na motema ntango ye azwi atie bato oyo ezalaki bato na ye toboyi te bato na yango eza y compris na bino mpe koza bato na ye mais ye plus akati akaboli gato yango na diaspora ya poto mais aza dessus le po baneke baposte oyo apesi bango pourquoi pas kopesa mpe bino baoyo bobunda parce que na idps bato ya mayele bazali kota lokola neti lelo économie na kobeta na osete na likambo économie soki totali vie ya congolais vraiment congolais aza kose retrouve te dollar ekomi lelo 18500 vie ekomi beton mpena ya pasi soki peut-être azwaki bino bato oyo boza bobunda ya pasi oyo nyonso bonyokomi ya idps ya kinshasa paki jama kabunu oyo azokontinue kotya mpe mobulu mpe kaka na kati ya idps yango tokoya na dossier jama kabunu me kana koyenda na biso na likambo ndenge vie ekomi beton ya pasi oyo Jean-Marc Kabunda Zali, d'abord secrétaire général, Lelo Alati, mandat spécial, il y a président Félix Tshisekedi. Ezali étonnante. Biso na Katia Congrès, Toponaki Félix. Quelques mois après ma campagne électorale, Tokamati Toponi Félix, na présidence de la République. Félix atali alobi me nakosala ndenge nini lokula nazali président national ya parti nakosala ndenge nini secrétaire général ya kao yo lata ki président intérim ozali intérimaire ozali président ya président te parce que il faut congrès pour bapona président des statuts ya IDPS ndenge lobby il faut tokende congrès pour bapona président lukula bapona kingai na congrès mais yo vanda en attendant bisika wana tokotala natala nano ndenge nini nazali kobanda na makambo ya mikakatano oyo en face na biso tozali na bato ya monsieur Kabila totola nano yo vanda nano wana comme ça UDPS continuer sikoyo ye atali alobi nakosala ndenge nini azwi Kabuya ati ye pe intérimaire lokola secrétaire général nde hiérarchie oyo tozali na yango lelo na kati ya UDPS hiérarchie wana ekotambola ti tokokoma congrès oyo akopona mutu oyo akozala président ya parti matato ozomona te ke congrès ekosalama te parce que bamosusu bazomona ke soki boke na congrès mingi bakolongwa mpo ntango bokobimisa oyo akozala lokola moko na kati ya congrès oyo akokende na makambo yango na soki bamosusu bakobima mpe te yango bazokontinue kaka kozala mobulu ti lelo bazokontinue kozala na problème wana mama kati problème wana ezali cuisine intérieure ya parti ezali cuisine intérieure ya parti lokola Félix azali wana mibeko ya constitution elobi yo ozali lisusu président kaka ya UDPS te ozali chef de l'état ozali président ya pays donc koya koloba ozali UDPS non alors problème wana ya congrès lokolo olobi ke ekosalama te congrès ekosalama selon statut ya UDPS mais lokola na lobby awa ke lokola tozali na mikakatano nous sommes en face ya baninga na biso ya FCC oyo bazali kotika te bozali komona makambo ndenge eza korona bantambwe mwamba wana na mabunda ndenge biloko bakosala kuna tout ça donc bango baningi bakota congrès oyo ya bango po ya kokweyisa biso tout ça bakokweyisa biso après 38 ans ya lutte bakokoka te c'est pour cela que difficulté oyo yali na chef de l'état lelo ekosenga ye congrès esalama lelo te mais congrès ekosalama selon statut ya UDPS congrès ekosalama selon statut ya UDPS mais oyo bokobimisa ye nde moto akozala comme candidat ya justement congrès soki ebimi lokola touti kokamata mwana ya Tshisekedi toti ye wana bon oyo nini selon statut
ero oyo tokopona mpo tokende congrès eyali mpo ya bato bazala na nsima babenda mindondo lukula tozali komona mindondo ebele balingi baprofite ya faiblesse oyo nauti koexplike que à peine toponi Félix lokola président ya parti tout de suite non président ya parti quelques mois après aleki chef de l'état siko bato oyo ya mindondo bazali kota lukula esalami boye tozala na nsima botolingi tomona nani akozala sikoyo président national bato wana bazali na kati ya difficulté balingi baexploite faiblesse oyo tozali na yango lelo mpo baya koloba ke UDPS ekabwani bakomi 2 camps baoyo balobi il faut koaplike statut baoyo balobi mosusu balobi botozela nano tozali kotalela chef de l'état ndenge nini azali kosala mosala soki mosala na ye bandi kotambola malamu congrès ekosala problème eza te mindondo tozali na yango ekoleka papa chichi okoyebisanga ke UDPS mpona lelo ezali moko mpo lelo soki tokei na 10e tokomona mosusu baza na se ya nzete bamosusu baza na ngambo sabolela UDPS monsieur Kabund suspension epai bamise à garde epai yo koloba ndenge nini na makambo eza na kati ya UDPS parce que nayebi ke eza cuisine etane mais biso mpe bapandisango toza na besoin toyeba ndenge ekóma na 10e wana bamosusu na se ya nzete bamosusu na ngambo mekana koyena biso nauti komama kati nauti koloba awa ke ezali mwa mikakatano tozali na yango ezali mikakatano moke ekosila kala mingi te biso nyonso tozali kotalela chef de l'état ndenge nini azali kosala me nauti koloba na bino mingi awa que en face de nous tozali na bandeko na biso ya FCC bazali kotika te bango nde mutu bazopanza bino bokomba basusu na se ya nzete basusu na boye bango mutu bazali kokamata mbongo na bango ya 18 ans oyo ya moyibi nde basombe Jean Kabund bazali koluka bafuta bana oyo ya mike bana oyo ya mike base c'est-à-dire bazali koluka bakota na kati ya base po ya UDPS panza na tout ça voilà objectif na bango biso oyo bamosusu tozali cadre tozali kokamwa mingi ndenge nini base oyo tozalaka na yango mikolo nyonso tokomi makelele basusu baza koloba boye basusu baza koloba boye tala monsieur Chilumbu azali motu ya CEP ezali commission électorale permanente mais akoki koloba babiloko oyo aza koloba face ya Kabund te il faut te rappeler monsieur Chilumbu que na kati ya UDPS hiérarchie ezali hiérarchie wana ye il faut walanda makambo hiérarchie ezali koloba lelo Kabunda azali président intérimaire azali kojouir azali kosala mandat spécial oyo chef de l'état président national lelo président ya république apesi alobi yo vanda nano wana ezali mandat spécial na ye Kabunda na Chilumbu bakoki kozala koswana te ezali salite ya makambo ezali salite me bato nyonso bazokondane Jean Kabund papa Chichi okamusanga so ozokotela Jean Kabund parce que semaine de trouble moto azokabola UDPS eza Jean Kabund le problème aneki tozoki mpe ntango kozwana fils mokoko balobi après confirme okota mpe na UDPS donc il faut koluka koyeba nani oyo azali monguna ya UDPS ntango ezokotela Jean Kabund lelo Jean Kabund ye wana na baposte minene bamosusu bazobake Jean Kabund ateka kutu voir même baposte na bino na bandeko na ye na bato na ebele lelo bino bozali kose retrouver te parce que Jean Kabund si réellement ndenge ozokotela Jean Kabund so ozali na motema koyeba ko reconnaître bino peut-être yeni moto akozwa bino bozala baposte bozala mpe na esika malamu parce que président de la république asa apesaki ye nzela wana akoki mpe kosunga motono oyo esekisi ngai mwa mingi na ndenge ya koloba ke Kabund azali UDPS à part entière ye nde d'ailleurs liwa ya Etienne Tshisekedi nani asali mosala ya UDPS ti lelo c'est lui c'est Kabund
soki bakamati poste oyo azali kuna na nini tokokaki kotika bato wana assemblée bango lokola bafinansaki corruption mpo bazala badepute corruption boyebi que chef de l'état atiaki yango na cour ya cassation tozali kokamwa ndenge nini bato ya cassation avant chef de l'état asala nomination ya justice oyo ya lelo bato wana bavandeli dossier ti sikoyo biso UDPS toyebi très bien que oyo ezali lelo sena na bantambwe mwamba c'est la corruption pure il faut basambisa likambo wana awa nazali koloba boye bakoyoka ngai que il faut dossier ya bantambwe mwamba lokola chef de l'état atiaki yango na justice basambisa corruption wana papa chichi corruption bino moka coalition bino moka kabosangana na batu vous signez d'accord. Est-ce que vous avez dit d'accord ou vous signez vous respectable? Biso tozali na problème mon côté. Biso touti 38 ans ya lutte. Et le ko tozui lukula pouvoir to ko exercer yango à part entière. Tozali comme na parti politique mususu oyo ekotelema en face ya UDPS. Malgré boze ya kokabwana. Na se anzete ba mususu boy. Na kati ya opposition pendant 38 ans lelo bakoya ko expliquer nous n'avons pas de leçons à recevoir 38 ans durant nous n'avons plus de leçons à recevoir de quiconque c'est pour cela que lokula mikakatano ya coalition oyo tozali na yango première année tokotala deuxième année oyo ndenge nini tokosala dégagement coalition jusqu'à ce que toko casse coalition pour ya UDPS à diriger mboko oyo na kati ya état de droit na démocratie nde babiloko oyo tobundeli 38 ans état de droit yango ele mtezo sala keno lelo bo banda kofunda na baninga mboka oyo tozana bavoka ya makasi oyo basa compétent nekotala mokonzi na biso ya préféré lelo avoka moko auta mosika na Cameroun mpo aya kosilisa makambo oyo tozana wana quelque part c'est comme si aza na confiance ya bavoka baza na mboka oyo te deuxième mutuna na nge ezali pe balie na bino mingi baza na mawa baza na pasi parce que kotala lelo 5 ans oyo 18 ans oyo Kabila azalaka nango na 5 ans moko asinyaka mpe coalition na bandeko na biso ya palo kotala na 5 ans wana eza na bato ebele mpe bayibaki makasi na mboka oyo mata mokolo moko to atiaka moko na kasho me bino lelo na INC bandeko na bino na DICAB likambo yango estce bozo respecte bako ube bacoalition na baninga oyo lelo baninga mosusu baza koseretrouve na makala mais na ntango mpe ya 5 ans oyo Kabila asinyaki na mokalo bato bayibaki mpe bazalaki te d'abord na kobanda na oyo yo olobi alliance na monsieur Kamere. Monsieur Kamere n'est pas Félix Antoine Tshisekedi. Pardon, Kamere Dirkab. D'ailleurs kombo ya Dirkab wana tobandi kolemba na yango parce que moto ya modèle oyo azala lisusu Dirkab tokoki kondima lisusu Dirkab ya modèle oyo te. Parce que nazali kolobaka na bato en tant que combattant. Félix wana akoli na famille ministérielle. Tata na ye azalaka toujours ministre, soki ministre te ambassadeur, soki ambassadeur te nini député national ba poste kaka ya likolo oyo Etienne Tshisekedi depuis à Silisi université. Alors mwana ya ministre biso nyonso toyebi awo oh ministre bazala kaka na Gombe. Comment voulez-vous mwana ya ministre bazali na Gombe tata na ya alakisa ye muibi mais aye kokutana na papa oyo tobengi Kamere auti nzela na ye awa azalaki na députation secrétaire soki ya député bandossier ezali ebele kuna awa naza koloba boye nazali kosenga baavoka oyo tozali na bango lelo oyo tolingi basala mosala ndenge biso tozali kolingi bakende kokundula badossier ya Kamere oyo ezali na nini oyo na azalaki na
na assemblée moyibi mpe esalamaki kote kuna. Alors soki moto azali kotambola na moyibi azali koluka azala chef de l'état oyo akozala chef de l'état akolanse campagne électorale na bambongo ndenge azali kosala boye tokokende kopona mutu chef de l'état parce que nde objectif ya Kamere azali wana azali kotala Félix lokola passage azali kotala Félix lokola passage. C'est pour cela kayibi bambongo nyonso wana po ya passage wana ekopesa ye nzela azala chef de l'état. Mais biso peuple tokopona chef de l'état ya modèle oyo te. C'est pour cela qu'alliance wana ezali kaka bosoto moko boye tina moko te. C'est pour cela que avocat oyo ya lelo basala mosala na bango bazali libre bakozala na influence ya politique na makambo mosusu te. Exemple ministre ya justice alingi ameka po ya kopesa bato ya justice remarque parce que bakangi Ogefrem bakangi Bakamere tout ça balingi bameka tout ça bakuti justice etelemi justice ayebisi ministre kende kuna na politique awa ezali justice troisième pouvoir au pays. Donc biso tozali na sima ya justice na biso lelo en tant que troisième pouvoir au pays. Vraiment mon côté azali kola mibeko papa chicha ya zoya na biso malamu na mituna toza kotuna papa chicha tondi kokoma na suka ya masolo na biso parce que YouTube eza ngonga ba onyo so ba kolanda biso na 4 kwa club terrasse bo s'abonner massivement na Remangol TV bokoka ba vérité ya ba pilier papa oyo amona pasi nyoko mapona IDPS mais lelo to ebite IDPS soka zozela akufa po aya ko honorer to aya ko sala nini ube aya ko pesa mbongo pa bana na naza si mukolo na bana na epe ba ko boya ko yamba ba do IDPS parce que na bomo ibo bazana bezo ba mona pe papa na bango se retrouver parce que histoire le passé à mutu et kendara na ndenge zo kendela boité parce que papa oyo abundi anyokomi amoni pasi voire même liwa e yape pona ko boma le po bana ba tumba ba sali so mais le papa Chichi azaka ka ndenga azali bo le papa Chichi azaka ka fidèle na IDPS. Papa, quel conseil donnerez-vous au président de la République état que congolais deuxième niveau tout nanga état que moi na mboka? Le président Félix modèle naye ya kosala azali kosalela nini nakoloba projet ya société oyo tozalaka na yango mikolo nyonso à partir ya Etienne Tshisekedi. Félix azali na projet ya société pour le peuple d'abord. Biso nyonso tozali na sima ya chef de l'État. Parce que toyebi ke mosala oyo azali kosala ezali na kati ya projet oyo tobundeli 38 ans durant. Bakokoka ye te jusqu'à ce que projet ya société ya Etienne Tshisekedi oyo ya alati kazaka tokoma na yango tisuka pour na peuple na bis. Donc espoir ezali que toko arranger makambo ya mboka oyo. Papa Chichi toko arranger makambo ya mboka oyo tango bandaki tango zalaki tozaki na nzoto makasi siko bandi kokola pe na 38 ans sur total 38 ans IDPS ko bakisa na bambula na yo papa Chichi bandi kokela Nicolas sur les cas de mon nom que non maison civile et bien papa Chichi mais lelo na ndenge monsieur Gérard accueil atiki biso maison civile ils ont mbaka papa Chichi ko bakeli sono maman Marthe ndem toko ya papa Chichi mais lelo bazo mbaka papa Chichi et lo koni les autres qui lelo papa Chichi ba yamba yete papa Chichi à vivre elengi IDPS. Mutuno ezali très et touché ngai mingi mutuno. Mais na kanisa ki ekotika la moi secret oyo yanga mais yo ke kokota penza na kati ya michopo pona lo biso na fin ngai na zelaki kaka nomination ya chef de l'état te na lero yo aleki président ya république to sepeli biso nyonso na ndenge ya koloba ke tokokamba mboko oyo sikoyo ndenge oyo biso touti kolite 38 ans durant. Espoir nangai eyali ya koexercer spécialité nangai en tant que agent de renseignement. Bon, pona yango
na l'heure oyo a nommé le premier conseiller spécial na matière ya sécurité et renseignement. Nazali moko ya liboso nakendeki kopesa dossier na ngai epai ya monsieur Béa François, le secrétaire spécial, tout ça. Na minute oyo dossier na ngai ezali na maboko ya secrétaire ya monsieur Béa po na ndenge ya koloba ke na déposaki dossier na ngai complet po nasala mosala oyo nazalaka na yango na kati ya parti lokola banome conseiller spécial en matière oyo matière ezalaka ya ngai dossier na ngai ezali kuna epai ya monsieur Béa François babengi CNS, Conseil national ya sécurité. Mon dossier est là. Awa bo rappeler ngai makambo ya maison civile. Dossier na ngai napesaki yango na maboko ya monseigneur tosololi na monseigneur na kati ya bureau na ye biso mibale a recevoir ngai alobi bon yo nazali candidat po na ya kosala pene tala biloko na lobi ao ezali po na encadrement ya chef de l'état en matière ya sécurité na nini na koloba eloko nini ngai nazali moto ya renseignement. Alors na déposer kutu na tali ane Nataliane na kokoma ane ndenge nini na motu lukula galève mouton ça ne va pas passer. Nathalie na lekana na directeur de cabinet na motu lukula caméra ça ne va pas passer. Alors nazali ko débrouiller poser dossier awo tangi mama Marthe mbala boni awa na minute na protocole ya mama Marthe ba document na ngai yali kuna o ayamba ngai na mama Martha yebi ngai elongi oyo ezalaka ya mobali na ye nga na ressembler Etienne Tshisekedi partout aho babenga papa Tshisekedi Tshisekedi mobimba Félix azwa pena Chilombo lisusu bakombo na ba ressemblance na ba makambo tout ça makila moko tout ça naza kolukona kutana na mama Martha. C'est un peu difficile, surtout au coronavirus. Soki na komi kuna coronavirus. Soki na kedu na kende kukuta na kabunda au coronavirus. Siko to kosala ndenge toza kozela soki nini épidémie oyo pandémie soki esili soki pandémie oyo soki esili na yebite soki bakosala ndenge nini mais lukula elongi na ngai sikoyo ekobima na télévision na ba chaîne nyonso ko émission sikoyo ezali message ya mama Marthe akende koyebisa chef de l'état que nini monsieur Ilunga secrétaire national au renseignement ndenge nini okanisi na bato oyo babundi na tata na yo poya nini makambo oyo pouvoir okoki kotala makambo na ye te awa nazali koloba chef de l'état yebi ngai awa nazali koloba mama Marthe yebi ngai kabundu po ozokotela ayebi bango nyonso bayebi yo mona bango ndenge baya na IDPS bajama kabundu baninga na nyonso bachibala ntango chibala zi totunaka yo motuna oyo moninga no chibala zi okoki kokende pa chibala te temaki olingaki kokende kotrahi IDPS te otikelaka na position ya IDPS otikelaka na IDPS po iva même kokende kokutana na moninga na ochibala lelo ozokontinue kaka kokangama na IDPS ezeke no oleka boyo mama Marthe ozonga boyo no balobi boyo secrétaire bo papa Chichi okokontinue kaka na IDPS age mpe eza kopusana IDPS azozela yo kufa ya kopesa mbongo na bana na yo to azozela yo kufa bongo omona ovivre 38 ans ya esengo yango ya IDPS yango te zela nano naseka otuni motuna très bien omoni lukula nazali nano na makasi ezali parce que tozali na espoir kaka tosilana lukula touti kobunda tout ça ngai na kodiminuer te natikali kaka na énergie oyo ya ngai ya mikolo nyonso parce que nayebi ke tokokota na baposte oyo tokoexercer état de droit na démocratie lukula bomoni justice bokomona ndenge nini dossier ya kamere bakotraite ekozala image ya UDPS sur le terrain mais objectif oyo ya suka
ezali na Félix ezali kombo ya tata na ye il faut etikala na mboka oyo Etienne Tshisekedi wa Mulumba projet ya Etienne Tshisekedi wa Mulumba nde oyo biso nyonso tozali na yango kobanda Félix na biso nyonso ti ba combattant alors makambo oyo etali mosala tokosala yango lokola kaka boza koya na bibende na bino boye lokola bozali kotuna biso tusa lokola boponi ngai po boya kotuna ngai tusa ngai nazali moto ya UDPS presque tout soki nazalaki na mbongo nde nazali na assemblée nde nazali parce que mais soko olingaki trahison nde oza na assemblée le preuve ane ke départ ya Bruno Tshibala départ ya nani Sami Badibanga yo ozotikala kaka na UDPS. Oui, c'est parce que toyebi soki moto adusuli boye atrahir mutuna wana nakoki kobakisa mosusu to comprendra kite que na lero makambo ezali na bamupe kuna na senko mubaki ake kokutana na Kabila biso tomituni yo ke kokutana na Kabila ndenge nini oh non soki ba réponse nini ya pesaki tout ça oza komona Tshibala na lero tokotaka na ba réunion ya présidence parce que Tshibala zali moninga oui moninga na oya tongo va Tshibala zali moninga tozali na ye na kati ya ba réunion ya présidence ya parti toyebi collègue ndenge tobenganaka tout ça mais awa botuninga s'il fallait nakende na Tshibala tout ça na mavungu tout ça non toyebani na UDPS soki odusuli tolobi yo trahir donc trahir esprit ya UDPS ezalaka na ngai te c'est pour cela que natikali Tshisekedi comment voulez-vous kombo ya Tshisekedi Tshilombo kombo ngai kombo na ngai Ilunga Tshilombo Etienne omoni Etienne Tshisekedi na Tshilombo kuna tuso na babilonge donc natikali na Etienne Tshisekedi bakangaka ngai ata nasali eloko moko te okomona kaka batali walo kanga papa oyo bakange na si nayebisaki ye Etienne Tshisekedi bakangaka ngai meme ata nasali eloko moko te bakoya kaka boye bakangi ngai basinga tusa bwaka ye na boloko boye na boye alors natikali Etienne Tshisekedi pur lokola na yawo bakolege lokola ba Tshibala wana ba Mubake soki balingi nini nga nayebi te pouvoir ya UDPS yango bango bazali kokanisa nini lokola basalaki ba makambo na bango ya trahison toza koyoka sikoyo kuna akendeki aza kofuta bato na ye ya mosala te makambo ezali sikoyo na justice makazaka na ye wana akozongela bisika ayalaki bisika wakendeki kokona ye vraiment tokomi na suka ya 100% masozala jamais desi na 4 globe terrestre bisika bozwa Michel oyo eza parti ya Canada vraiment ape na RDC 4 de katikata la sécurité là mpona kopesa bino masolo ya mboka lelo toki koyamba moko ya bapilier icône oyo asali kombo anyokwami azokufa na kombo na ye toyebi te soki fo akufa nde tomona ndenge bakoya kohonore me mokolongo mpe bakoyeba na nsima na ye bato bazalaka soki bazalaka bana mpo tokoboya kozwa babiloko nyonso ya UDPS tokoboya kozwa mpo tolingi na bomoi na ye tomona papa Chichi oyo bato nyonso babengaka papa Chichi le seul papa Chichi oyo atikala yeyo do tomona ndenge UDPS Félix Benjamin Kabund nyonso oyo ya mona nde baye na UDPS bo récompenser papa oyo ozala bien papa tokomi na suka ya masolo na biso ya lelo toyaki kosola na yo lilobano ya suka napesi bino merci mingi makambo oyo tozangaka yango biso tozalaka bato ya discipline po ya tokoma na makambo oyo kutu na kamwi ndenge nini boke kopona ngai papa Chichi tout ça évidemment combattants un peu partout nakoki kokende na Kingasani koyoka kaka papa Chichi tout ça alors lokola bokoni papa Chichi po ya masolo ya UDPS etikali mobimba na yango
tumwa mikakatano ya ezangi ntina. Nous ne sommes pas d'accord avec ça. Nazali koloba wake hiérarchie ya UDPS ezali toko respecter hiérarchie wana. Makambo ya misala lukule elongi na ngai ekobima sikoyo bakonzi bakotala elongi na ngai bakoloba moto oyo ti sikoyo bakokanisa ya malamu parce que 38 ans il faut tosala misala. Napesi bino merci mingi na ndenge oyo bino bokonaki ngai nakanisi boye kobeta porte oyo akokaki koyebisa bino na mikakatano tozali na yango ya tina moko te na ndenge UDPS ezali ya kotelema ekozala ya kotelema ti tokosala projet ya société ya Etienne Tshisekedi ndenge nauti koyebisa bino. Napesi bino merci mingi. Merci mingi tokomi na suka maloba ezalaki ya biso mituna ezalaki ya biso me liyano ezalaki ya Papa Chichi. Mbote ndeko na ngai. Mbote mama. Toye kokuta bino awa na siège ya IDPS eza na mangai. Toyaki koswana moko oyo bino bobina ba Papa Chichi. Rapport nini bozalaka nango mpe evande nini bozalaka nango na ye awa esika bozali. Maman, tout d'abord nakopesa yo mbote na ndenge visiter biso na kati ya siège na biso mangai. Sika tolekisaka mwa ntango na biso po topema. Bon mama eloko tozosepela kaka na IDPS ezali parti ya monene na kati ya mboka Congo. Oyo azali motambwisi nango ezali président Félix Tshilombo Tshisekedi. Papa mama tolingi mwa stabilité ezala a raisonner biso bato ya IDPS parce que tobundi pe 38 ebele tolobi mingi mais tozomona kaka neti ndire eloko moko ezomonana te. Alors tokozalaka babarabara te na nzela tobandaka kodiskitaka te topena besoin que lelo IDPS na bajeune na bapapa babundaki bitumba base retrouver na kati ya IDPS na kati ya pouvoir. Vraiment kotala ndongo lo bezo sala passe na motema lelo c'est comme si IDPS ango bino ba combattant le vrai combattant ba obaza awa na Kinshasa. Mais lelo gâteau bato bazoli ezali ba diaspora ya IDPS parce que na benga ba diaspora IDPS parce que baza ba combattant le vrai combattant eza ba obaza na Kinshasa. Bino lo bezo se retrouver te lo ni bezo reprocher na ndeko na bino ndenga zu esika wana po soni ke bino bo se retrouver te na 38 ans bo bunda ki be ba poste ndia ko pesa bino ezali. Te ba poste ezali tokolo batike ba poste ezali te ba poste ezali. Président bisaki biso tozalaka kimia tozala mtima peto ayebi eloko akosala mais soki totali nde président akolaki kote wana na poto bon ayebi bami mingi oyo ayeba azalaki ne kuna na poto ba diaspora na soki atie bango eza mabe te atie baninga wana aluki mpe biso mpe kalise biso pembeni kotuma eloko moko mpe mwa gato moko biso topartage gato wana na kati ya anniversaire. Et peut-être que gâteau en anniversaire bisoto baninga batapoto va se retrouver Congo va se retrouver tes bien. Do wana yango mteko zala parmi ba kokabana bino parce que pour IDPS ya Kinshasa bozo sepelate kona na makambo oyo monsieur Jama Kadunda zo sala bino trop de suspension trop de nini de mise en garde mais lelo tozo ebate na bino na IDPS poto net na poto tongala ba IDPS parce que kuna bazana ba diaspora de IDPS bino le vrai combattant boza toto ke na 10e mètre zo kuta osu bazana sans été ba mso baza kotolo est-ce que IDPS ça kaka moko ndenge zo babe kaka suite à gâteau bo se retrouver tende sali keno bokoma ya bokabwani. Maman merci minga na koyebisa yo na ndako nyonso tu bato babendanaka. Mais tant babendani na ndako papa yebaka pona ko maîtriser bana wana na ndako. Un vrai papa ayebaka ke mwana bana bazovolela nini to lukeloko bopoto bongisa po bana babunda isute. Jean-Marc Kabunda azali secrétaire na biso ya IDPS lelo akomi président intérim. Donc respect na mokonzi topesaka ye toujours longonya wana mais yo yebika ndako ndenge ezalaka muke moso bato misusu parfois bazo se retrouver na point moko boye bamisusu bazo se retrouver na point moko te boke papa azosombela mwana moko bo lipa mais moso azozwa lipa ti azosaka maloba donc moto yo monaka bana na kosepela te aza mwa mes attentes na mwana na papa donc il faut to baka ko bongisa na makambo ndako ekobima te libanda mais bakonzi moko bazwa solution mpona IDPS totambola en marche na ndenge ya pouvoir na biso mpe to se retrouver bien tolia mpe bien na pouvoir na biso mpe tolingi mpe ke totia mpe mangroko to ezalela mpe esala biso esengo mpo take bakombata IDPS.
quel conseil ni européen na chef de l'État ou azalaki membre na bino IDPS comme président de la République bino mo bozu pouvoir mais bino mo bozu le net conseil ni européen et tant que nous tout simple et tant que sous membre IDPS conseil européen na président de la République na sepeli kaka ndenge azwi eloko wana parce que eloko wana tozwaki nango mposa tozwa yango lokola mpe tosimbi yango pouvoir bapesaka mutu te pouvoir bazwaka yango eza na badomaine tu nde bazwelaka pouvoir eza na badomaine ya baélection tout ça edo pouvoir ezwamaka ndenge wana donc conseil na osenga na ye président de la République akanisa biso na pouvoir ya biso tozwi akanisa biso lokola baninga mosusu na PPRD bazo se retrouver bataki ba jeune bazo se retrouver na kati ya PPRD ye pe azwa pe ye ba jeune na kati ya IDPS abwaka bango tera misala moko boye to na ba commune ba soda na ba nini na ba entreprise tout ça ba diplômé tout ça mayele to ko ba ko défendre ndenge nini ke ba tenga na musala na ba ko défendre ndenge wana donc il y a conseil à repérer présent ya ngona akanisa biso ba jeune pour biso ba jeune de tout ça lobby ya mboka babi na IDPS ata so ba lobby ba pesa bino il faut ba recycler bino ba pesa bino pouvoir comment parce que na 38 ans ba msusu ba novana ba kwa na science te wana ba na politique bima na balabala tumba pene sala mugulu melelo comme que ne comme comme ta défendre du problème ya mo mukende ba ko récompenser il faut ba récompenser na ba o nyoso ba passer qui 38 ans kaka ya science te ya ko tumba pene ni yo pona yo il faut ba zwa bino nyoso ba pesa il faut pas moi classe moko boy tout le monde n'a pas perdre aux en a raison que côté mususu tout le monde n'a pas perdre bango baswaki ba jeune na bango ba encadrer bango ceux qui ont été fait sur bango c'est bien il peut perdre avec encadrer ba jeune na ye ata bango nyoso vraiment mais moi à 90% baza ko se retrouver mais côté là le base baza ko se retrouver ba classe retrouver zali diaspora ya IDPS oh maman na mutuna no tuningi za bien na kati ya IDPS bakotokoki kozwa biso nyonso te parce que ya misusu bao baza badiplômé na bao mpe baza badiplômé te ezali na kati ya mosala na société tu bazwaka 100% 100% te maximum akozwa ata 80% oyo bakotravaille ata 70% parce que po bango mpe basala mpe ke pouvoir na biso esala mpe honneur ke sololo ke bazoloba na banzela bazoganga bazosinini bazopromine mpona bokonzi yango mpe azozwa yango te emona ke elembisaka mpe nzoto ezalaka bien te eza donc tozosengaka mokonzi chef de l'état de respect ya chef de l'état akanisela biso bokonzi akanisela biso bana na ye lelo basuka po tokomi na suka tozokobola na yo bon liloba soki ezali kaka ye moko atala mboka aza kinois atala mboka ndenge ezotambola le vrai kinois abotami na kini awa donc ayebi kini ndenge ezalaka tozose retrouve te na kini mage pandémie ezali tozana na baconfinement na bapalin bulo eza te vie ekomi mpasi bato ya dollar emati ba 18200 ba 18 donc tozose retrouve te mais ye moko aza le sommet le garant de la nation akanisa mpona mboka na ye pour tout vivre bien. Vraiment merci to sepe na disponibilité na yo to pesi mboka. Kombo na ngai Papa Dadi Poutou. Merci monsieur Dadi Poutou. Ciao. Fidèle na IDPS. Azo continuer kozala fidèle na parti na ye. Vraiment to kosenga bato nyonso bakolanda yango. Droit de réponse pe ezali. Bobengi kana numéro ezali wana boza contact Papa Chichi au présent la besoin sona Papa Chichi beka plus 243 82 243 77 53 baroyanula yo pe baroyebiso ndenge okosala pokutana Papa Chichi po photo batela ye vraiment to traîne na Papa Chichi moko oyo aza Papa Chichi Etienne Chilombo azuna tous les deux ya papa na ya mwana vraiment mwana esiko ozali na bokonzi ba papa na bango le kozala bien oyo bakoyana na bango biso tokomi na suka masolo na biso pour aller te suki awa bo s'abonner massivement na Remongol TV vous n'êtes jamais déçu kadeke katikata la pesi mbote tokomi na suka ciao. Bienvenue sur Remongol TV. Remongol TV vous invite à vous abonner et donnez-nous un coup de pouce et n'oubliez pas de laisser votre commentaire ci-dessous.